Mon téléphone est là. Kinshasa qui est ya wala to ba déjà. Wana zan abengio. Abengi Nathalie Borabia. Oyo. Sosoki Chomini. Sosoki. Oka yemoka bandoganga. Kinshasa qui est ya. Kinshasa lendi nzambe. Kinshasa qui est ya. Ozana mbongo te. Kolego ya oboye bate azobina lokwanyo alobana ya kana zana wileri na zana mweloko na ngai wala zana eloko na ana eloko zana mweloko na dali ira te asonam na le litro na ordination na le latte po ezanzela biso nazo kama lobi lelo bazo ibsanga bazaki suna réunion sabo benga soko kasinga peso na obel. Alors motema mabe wana ndi yango na lingite makambo ngana lingaka te yango wana parce que besoin charger ya makambo wana teke va communiquer mais ko communiquer non ko communiquer oui poto se belé ba communiquer ba se belé mais biso ba chef afa likambo to ko ndikokutana na bana biso nanu conseil d'administration wana evanda alors tango bomoni moko to bemi balete bo bengi te pona nini. Mais tant qu'on a un problème, on a bien un président Massoum, on a bien un Tchakala, on a bien un Koba, on a bien un Kapon, unité nanga. On a bien dit. Et l'autre est comment? Président Massoum, bonjour, Nani, oxygène, bonjour, Tchakala, bonjour, Oso Kingani, non, Yangote, voilà. On a bien un président, on a unité nanga. Il y a un commune, wana, Mutuna Ezo Sala, Azan normal. Quand même ça muninga la binote so kazo aider ka bisolaire mususu ka pona mawa asa pena libota na eti bongo ya fanya na po ya kunda ka bato no yem tatina ka bato kufa est-ce que ça normal au commune ope ku manku ndebe yo mutu fandi na compagnie ya nzala to sabana ko ezala réciproque to sa mona muke mona mukato sa yo lo kwa to yebani biso artiste to ka bomoko. Tous les tous quand ma biso nyoso tout présent ma soumo za wana na TPC ba petit fiston ma fille ngazali wana la die sobe ba vide loin biso nyoso ba oxygène ba to njili ba oyo nyoso ba kana kin kole kuna ba présent ya ba TPC ezana ba ya ba ntangu tout wana u côté tout ya bomoko to kuna dali L'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Merci beaucoup à vous, merci Mbote la Bino Nyosoro Baolanda Mona Mboka Benji Benzama. Tonton Benji 2020, 2020, année à bien, année à Maramba bien, mais malgré tout, toujours frappé vraiment l'amitié Manabiso. Ah, tellement passif, vraiment passif, mais il y a ma conviction, ça y est, on a déjà déjà pas présent coup de madère. On vite fait parce que porte na bon camp isolé la mingi on te y bassi réellement isolé canine et puis président le bonjour. Bonjour les kinangana c'est plein. Bonne santé. Nangolo nzambe yango kutinga. Brisque mana tongo tongo bo comprendre bana poto bana côté nyoso bandeko na ngai
bana kisasa Afrique mobimba donc na tongo pe na bo yekolo palais ya galère nyoso lingi Rosambalio mes condoléances d'abord na yo merci à toi aussi yo pose artiste yo côté na bino pe côté na bango pe lisu mama lopango akei la condoléance vraiment merci beaucoup mon pépé mabé vraiment on va souvenir bien jour mususu pine na ngai kufaki ya mutuka ouais kufaki na ma crevette j'espère avec pegi na ma crevette il y a d'ailleurs gel fouille c'était un concert moi yende on a biso mo wana après ça un cric nae na clé de roue après non bon ça non avec maman lopango personnel vraiment et ça passe 2020 toujours au camingi pour ani na ebité mbalo expérience ya bané yo jongo mais au lieu bané belé ya mbalo différence eza nini na ndingi toujours la mingi na 2020 na ebandeli kaka bon moi nga pina na répondre à question na bien date nga siko soko na umeli ndengwa ezaka nzambe donc na kumisika ka nzambe po yende muta pesinga pe malisu na tongo po mingi ope bakelelo bana leki bango na eloko te donc na kumisa ka nzambe po na zona na ka nzela ya droit chemin donc ndenge ndeko nga fali pupaloba droit chemin donc okene ka nzelo yo oyo nzambe aboyi to salate to boyi te to sabatu to koyi ko sala pe lisuma mundele kebele te ko luka ka elongi ya nzambe nzambe akobatela on merci beaucoup c'est ça ça bien on la pesibiso za ya moni moye trop amoni makambo bele tant c'est to za ne pe kaka nzambe akobatela c'est sûr que otambola kana trois chemins nzambe otelo boko côté na yeza le to père de neuf nations d'Adikitamba personnel tout ça mission dernièrement na yo na tunyo kutolobi mutunyo so belaka abelaka basi na bino nyonso basangana baende kotala ye babengaka chéri mais mbali na bango vraiment tango pe basi na biso bazongi mama meja zongi na ndako vers ba 19h nga pe nazalaki na baninga na nga moko tozalaki na Coca-Cola tozalaki na Samichitu leki na ngai donc ye na bengaka ye Che Guevara mente donc tozalaki na lema pe tozalaki na ye donc on a zongi rapide ndina iloko liboso na tuna madame yango wana boni ndeko ya ngai chéri na bino bomoni habité to moni mais asa malade asekisi biso kaka mon artiste asekabi asekisi biso madame nanga neta munganga ayebi kaza maladi bon banga asekisi asepele aba chéri nanga boyo talanga na bokuti nga lelo naza maladi mais moni mais quand même c'est bon azanaï yango moni biso na moi sagesse tozalaka nango ezalaka te omuntu azobela grave te omuntu nyonso abelaka donc eza kaka nzambe so ekomi mokolo na okei kaka tokomisika nzambe po ye moto akeli biso donc lelo aleki na ngai ebele nazala so navai na ndako boka mosuku toleki na nga la Rose Mboyo na Bruxelles on peut se la Rose Mboyo na Bruxelles donc moi c'est à Mongo donc so moni moi c'est à Mongo otalo lobi ya solo nzambe ba ikokela donc la Rose Mboyo moi c'est Mongo nzambe akela bona motema donc aleki nzambe l'équipe na aleki ntabane lengi donc la Rose Mboyo atindera ngamo eloko moko ndenge ezalaka siko na nina dame boy na bitena bomba no lara ngopo bitu bata famille bele oyo loka mama pesa la ki na sekenga mo eloko abina pesa yako po mera kila ngaba ko so ba kemba ba mera bangala so lu ka ba do bela il faut tika ya tambola kana donc c'est ça ko la Rose Mboyo atindira inga mo eloko wana na bitika na bomba lobi na tongo siko na fa na bombi na ngapi na bima na mera ta mela mo eloko kaningeza ko misi mama mela mo eloko po bango taza ka muke na mo telefone eleli kitasa kiese ya wala to iba déjà wana zan abengio natali bongabia oyo soso kichomina oka yemoka bandoganga kisasa kiese ya kisasa lengi nzambe ya kana zana wileri na zana mweloko na ngai wala zana eloko na zana mweloko na dadi ale ina pe asonam na le litro na linga sona le latepo
eza nzela biso nyonso elo eloko eloko yaka na zala 655 na ye wana okuta ye soki aza na eloko atelemi fier moto angulu aza wapi o tapi rouge ngana bi ndumba wana otomole ndumba abi nani mobali serie yaya kisasa kiese yaya oza na mbongo te nkoleko ya okoyeba te azobina lokwa nyoka aloba na ye nana abi ozala na mbongo te me mokolo eyaka oyeba te ndenge mpe ayebaki te mpe ya sonam naza mpenza na ba toka epuis naye kosala émission tosalaki na yo ntango nabokaki ka la rose mboyo nalobwaka la rose mboyo nzoka ntango nalobaki makambo adadi la rose mboyo amoni abengi nga na butu ano petite sel propre umela donc ntango abengi nga masala nga mpe josé mondango abengi ngai nani susu ayeko mokolo ngo babengi nani susu nani Patient Nzeka mobali ya Lili Nzeka abengi nga na Londres et puis na bote coach nani nzambe nanga coach nanga na Suisse yawa na bote Sandala donc Sandala yo benga nga susu lela rosa lobi ya na okozo ba dadi aza malade nga bi ya zobela aza muta zobela oui na mona ki santé na bien te ya bon ça va lobi na tongo no tinde loko moko ko no pesa yi yo ka batu et puis na tongo abenga la rose mboyo mona Paris pendant donc la personne na beau frère na mbote na bébé donc ba na mona ka ngo na ta la rose mona moi si moko bien pendant bimi na téléphone petite sœur elle là danser abaki na ngabi ya na mokola boum ya ba matanga wana na ide na chape cotisation na ngai donc moi ma petite sœur ba dans bloc na chape ya yo pe o tia yo o tia te yo nga na o tia yo ngabi c'est bon non ba na ke ko zongo na western mbangu wana ke na bengi dadi oza wapi ya naza na ndako même naza maladi mais naza na ndako santé za nango bien ayena courage tina pale na koti wapi na kuti mama olamba mipanzi président zelo lia ko ngaba obika ngaza ya na bien na olia mama le kana balo yengi wana badi pa bimia to betani mbote to yambani na pesa ki numéro na yo yango nzoka pe la rose na numéro na pesa ki pe dadi abengi pe dadi abi oui auto benga ngai abi lokolo lobi pa ya wana ekokoma ayebinga ambontanga ba ya ye droit chemin ali mala moko eloko batindelo na moi la rose yango moi na lobambongo yango ya te moi eloko na ya bien yango wana ya solo tango ngana bimbi oya zela na luka tata te eza ya yo po travail santé il faut tomba kisi ya lo baki tango kele examen ba kisi wana nga transport naza nango kamande le ngana bimi nzoka ya téléphone na bengi ya sa yego tikela ngai non ya wana za juste c'est ça la rose boyo merci le kinanga zamba bat sela zo sela omoni atiki biso déjà tozaka na ba démarche ya ninge za kaka marqué na ba réunion na comité pour bazo bengate ba bengi ngai te nzoka mokonzi mais yo vice président mais ba bengi ngai te o ba komaka na nini non na wate tu wana talinga te il faut ko benga naza to amata makamu to ba chef of famille faut ko to yebi moninga kufi mukwana nazala kina ntsakala na keina matanga to zakina ntsakala to vanya ibisi o to basaki réunion mais na lokona no bazui compromis te faut to kuta ninga zaka faut to kuta na famille to solo to yeba ne kozala ngabi ça va problème ya te ça sert ngana mona o tsakala po yepa za chef ko ta finance alors na zongi na partir à 0 heure to kaboni ngana ntsakala nazo kama lobby lelo bazo yebsanga bazaki sous la réunion ça bobenga somo kasi nga personne na obel alors mutema mabe wana ndi yango na lingite makambo ngana lingaka te yango wana est-ce que vous avez chargé à makambo wana teke fa communiquer mais ko communiquer non ko communiquer oui poto se belé ba communiquer ba se belé mais biso ba chef afa likambo to ko nikokutana na bana fo bino bokuka biso nanu conseil d'administration wana evanda alors tango bomoni moko to bemi balete bo bengi te pona nini faut ba chef bakoka mais il faut ba chef tango bomoni biso te tozalaka to yaka bomoni biso te bosani faut benga bozo téléphone allo mais président neni to mona nite oye bananu so neni tamuso nga pe na obel tamuso pe na ba makamu susu obe famille obe mama na nga pe azoka to bien c'est ça ba yango na ba bibolingo alors yo mona nga na zaka tu droit nzamba batela nga ponga na lingana nga ba makamu gololo te
sikoyo nazoyeba ke basali so deuxième millénaire bon musala ba seki na biso musala nini lokwa ba oxygène musala na mongo ezani d'ailleurs respect nano ko benga baza ba leki nano respect nano respect zate ya ko benga ke yambali ndenge nini tomoni hotel mukolo wana lelo so tomoni hotel est-ce que bo benga ki ngai donc ngaza na tanyo so ifona mano talaka makamba communiquer ya WhatsApp ya NTPC mais ta ngaza na problème na benga ka président Masumu na benga ka Ntakala na benga ka Koba na benga ka pono unité na nga na bengi elo tena comment président Masumu ndeni bonjour nani oxygène bonjour Ntakala bonjour oso kingani non yango te wana na benga ka président ale na unité na nga alors to okuta na kuna na yebisa bango to okuta na nga na zaka bo changer système ya ça parce que yambalio Lilo yo, Kunda Polo, ça fait même pas un mois si je ne me trompe pas. Ça fait même pas un mois. Oui. Aussi sous il y a David. Si on a évité, tout formé en haut makamon kamino bosala kayani so ba réunion. Il y a tout regoza peka kinga kati, tout ezala peka mamo livre. Akunda susuto, bosi besoin ba mesure mususu à part makambo wana, so cette fois-ci bosi ce problème les a sous tebo ino beta porte en tout cas maman Olive. Maman Olive. Merci pour la question. Makambo na tout le cas comme makambo nga pe na yibina ngati. Comprendre? Ba makambo ba wana na yiba ngati. Na mona kaka mama yaka na mutema ni moko malamu na ye. Wala te ke bino bokeno fope ba pa. Te ngai net nga pe na yiba ngati. Na mona ga mama yaki na yibina ngati. So mama ina be di bravo pour atika ane pe bisode. Donc mais que bato ba benga ka bango po bakuta na ba yeba ni ngai yebi na ngai. Que ça trop 1000 foyers mtazo pundela. Ah mais aza mama le mbakabana te, mama le mbakabana na été. Et comme oh ba comme kuma na Facebook comme trop nesi na mona ngine malama komi mama Olivia ko ze bembe na yo kunda kunde bembe ba pesa na te wana komi lokola ko manquer. Ba mankaka bina mama te, ezalaka bien te. Omoni muto ya kofinga ka le mususu première dame azalaki liboso honoraire soko komi komesana kofinga ka bakonzi na bakonzi ozawa bila kelima bea boche kombo nini yo muto lobi yango yani na bakomi na fesi kunde bembe siko muto akomi wana aza muto ya kopamba maka vraiment yebisanga muto wana komi ndenge wana muto na yezo sala aza normal quand même aza muninga na bino te soka zo edera bisolero mususu ka pona mawa aza pena libota na eti bongo ya fanya na po ya kunda ka bato non yem tatina ka bato kufa est-ce que ça normal au commune ope kundebe yo muto fandi na compagnie ya nzala ya nzala kaka eloko usali za te ponga na kofanda boete na bani ko finga ka bakonzi ngana lo bakali kambo eza na nzela droit chemin ninga na utai koloba na lo bakali kambo so pe bakonzi batali ba bi ya lo bi kambo solo mais au tellement on finga bato non ils ont caractère ils ont sort na bino ba bakena kuna na kinga kati bo ina roza biloko ya anti poison donc bato bakende kinga kati mbalo yo nyoso tout donc anti poison ba monaki baza na épreuve bon ngana yebi na ngate ponga kende na ngaite na yebi na ngate mais sikoyo eza normalité ya kolobebe belé bato bono ya leisa ki libota mukolo wana. En tout cas, c'est trop bon. nga pa na kotaka makambo na mingi te na ninga nde ko finga ba konzite mama na sali moi mingi pona biso en tout cas toza reconnaissant les appellations za reconnaissant te aux ndoki donc ngai na mbalo ndenge na kende kite na za reconnaissant po o le musunga na zo le musu yango te wana donc eza ngona tina mo te eza nte aida ka ba artiste ali nga ba artiste azo ka tane le musu ko tala ka ba théâtre a se pe ça c'est nous na ya za kana bien alongola ka ba stress ya otana na théâtre a pe na famille na ye ako se pepe na tala lo théâtre ne ba to batalaka ali yo mutu moko vandi na yo soko ozaki na nzala ovandi okono ko yo kunde bembe wana eza jalousie. Oui, il y a jalousie. Oui, côté on a déjà jalousie parce que maman a ça un vrai cœur à monter manaye. Azo sunga kapenda sans tout monde a ranson a kufela kimbokilo maman wana kenda ki kota la ranson a pesi force na famille wana tikipe. Pourquoi biloko wana nyoso to kinga kati. Kinga kati. Ah mon c'est OK, eza jalousie. To beta ma président Sikoyo. Na yebi ke
ils ont ça tellement pas si président mais n'habite ceux qui ba mesure na ngo ça on deni bo ça son deni parce que na minute yo bakamba dadi ndenge ko ina mesambo na habité te bon ezaka kalokola NTPC za la mo organisation moko bien président Masuma zawana biso pe tozana simana et tozolanda kaka tozaka na bon moko biso ba comédien tozaka na bon moko biso za ba grand frère ba l'équipe bazali ba bazo bana biso te faut tosa bango po bango pe batosa biso donc ngaza kana nzela nanga moko na ningaka te so na moni mwana net yo za boy na bande ko bengole mso na balabala yo yaka yo laksa signe ya mutatanga te donc moto ya mona tableau noir te est-ce que vous comprenez leki yo zo de kana mso na mo sina yo hay mamunga na bande ko benga yo ninge ba vie kalabala ka ba vie chiwara amono na momino abia bengo polo kwa mtamakasi que non nika fufu soko boya betu ya betu soko yoko nika fufu bango ya du momina yo akoyo ya kotikanga nanu aw est-ce que ça la kawana makamani za sous de l'hôtel l'autre koto yebya nzambe koto saba ezala réciproque to sa mwana muke to sa yo donc le quoi to yebani biso artiste to karabo moko to sala to kanga mabiso nyoso to présent Masuma za wana na NTPC ba petit fiston ma fille ngazali wana la die sobe ba vide loin biso nyoso ba oxygène ba to njili ba oyo nyoso ba kana kinkole kuna ba présent ya ba NTPC za na ba ya ba ntangu tout wana u côté tout to ya bomoko to kunda dadi bien to kunda ye nzamba otika bisote ba ope ba ida kabiso ba otika bisote bana poto botika bisote azali oya kota kina manda kuna bino asepelisa ki bino oya azaki na mabena ye alinimbisa ye eza makambo ya sakei bakangela ka moto ya kufi kanda te donc c'est ça nga grand frère na bino na leki na bino na ndeko na bino artiste na bino na senga ka pardon po boyida ka pe biso to koza ba ingrate po ko kamata pe sapat no 700 € tindelinga mais ozana bandeko na kisasa otindeli butu yete donc nazaka pe na pour bino soko likambo ya lito bongisa aka toza mutema moko toza la même idéologie le boko moko to simbana donc oya kufeza artiste na bino aza tiki famille bana nef mo mbaninga na yoki donc yo yebi biso artiste mboko to saka na biso ne lokote donc ngana lo bango lere nyoso donc lokola to utala babandi ko landela biso mo mukemo basale biso tongama to tala nzamba sunga bena bakonzi batika biso te babosa na biso te tokoma pe lokwa baningo tolekaka baleka biso na vitesse ya bamboka mosusu donc biso pe tozala ningo wana donc to lele longo na dadi kitambala sosu kitomina tapis rouge mokolo yela yo oyeba te pe ya sonam nabi si ça likambo esi la président si sango dadi akufinani aba estomac de sabano tungisa estomac bando tungisa ye ndenge na yoki et puis batinde ngona ba WhatsApp na mo ndenge bebaki parce que opération de nzambe na cancer estomac ko maki de chez bebaki boyoki ezaki na estomac débat izanga tina débat nini lisusu akufina estomac nini ngo débat susu ni mususu ezali susu ezali makasi na Facebook da kufina sida azana mwana ya mukesi kwa za kuna na ndako pourquoi boye discussion bakoma na Facebook oya mona kinani oya fa minga ngo basali be examen minene ba lobby te bino nde moyi komona kokomaka yango na lobby eloko kosala eza te eloba ndeko na nga na Londres na Silvio Wechi na pesi bambote sika azali et puis na pesi mbote na Papi Musui ndeko ya Chantal Machozi na pesi bino bina ba merci ndenge bozo lela na biso longo c'est Mandongala na Suède plus précisément na Stockholm na pesi bina bambote na mama Sema na pesi yo na mona ko ndenge zo bina na Bali na mère yo za danger moi ça mutulanga Sema wana na Stockholm ya zando ko evoloko na bango kuna équipe nationale congolaise mais comme les suédoise pas ou mais ba on ba mi match poto liboso oto ngame na Suède donc mère akoma nima ye mtanima evolo kwa kuna siko ye ne mono ka imanao ye mère wana daja koma na likonda oui ba yebi na barua wana ko ezaka rua yo mtu Suède na barua ba yebi eko beta kabena munda c'est un boto donc ina pesi mbote bango yo surtout bana poto yo surtout ba condoléances na pe na pesi bino po to zaka ya bino donc bino so nzamba pambola bino Thierry Sandala coach Suède Fatou Keita na peso pe mbote na Switzerland merci nengo bingaki tati angala papa ni exaucé na kati ya Grèce na antenne et puis na bosanité Bifi la merveille c'est l'état-major frère
balobi bokomi bino na Facebook ba comédien bokomi bino na Facebook ba comédien tant ka dadi message dadi yaki bino mo bokomi to moni ndeko Fiston Mavinga komi na Facebook na page na e Fiston Mavinga mutu akende pa mama Olivité ah ba monaki ouais akomi bon ya solo on a évité moni ke ngana na yeba yo kutanga na ndako yo so mona na ba ozo kutanga na ba ari okutanga na ndako te na lobite ke na za danger te mais c'est discipline donc naza na temps na kokende na temps na kokende te local le les amours journée ba mama le 14 février ça na gravité ça ka objet mama auquel moi 19h on auquel moi ville on va na meli moi DNK KD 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 nga meli siko moko te kai konzo bana lobi ko lobi ko ça sur le 14 te lobi le 15 donc akomi mutu akende pa mama Olivité ah yo pe monaki na mona Facebook nga ebi na ngate nga yo moite ke nga za kana makamwa ba Facebook nga na téléphone nga na Facebook te so tout ne même chef de sa groupe aller à débat yor ba no ba obi makalate donc au mona bango mobala mulai long jam donc so ya ka basité kami bali siko long ya ba jeter donc naza na Facebook te na banga ndenge balobaka o ba olakisa bato so nga na yebi na makambo téléphone te ndenge na ali na yebi téléphone te nga na yebi ka ko benga yo na ko yamba yo WhatsApp pe na yebi po bala moi na nga moi c'est exaucer la tsenga o papa a komi boy o fini ao na yebi te nga kaka na WhatsApp Facebook na yebi te bilo mtu boto talaka makambo na yo mto yebi singa siko ke fiswa sa ndenge nga yebi na ngade. Est-ce que vous pouvez attendre sur boire candidaté tam sur tobo tenga na yebite yo ni foko tu na Fiston ngana na mona ko loba tenga loba ko yanga o ngana yebite na loba te o ko pa nga legi siko yo ngolo bisanga ni tenga na lobiso tenga ngoko maleketu te oh leketu yo ndegetu tenga kana informer yeba na ita mususu ezake boyokani bongo bino nyonso bozo tenga na yebite ya moya komi bongo ta mususu te toyokani te na mona kibina tokutana na Fiston kaka mukolo yambaki biso na asalaki anniversaire ya Ansi Luzolo on a pesa yeba mbote se kazali petit na Ansi penda Luzolo Ansi akokisaki bambula mais muta yambaki biso na ndako nae c'est Fiston sai fo mona kei donc atani na bino wina zana baleki nanga donc très bien ça inga bien ayambi muninga ba ya Willy Musheni bazaki wana ba grand prêtre ba kitaki wana un Canadien au Congo de plus qu'au Congo King Makiadi azalaki wana donc toyoki bambela pe ya ba de London sida bilele na kata Switzerland ba bengaki donc ozomona donc fisa yambaki biso kaka bana mukwati sikona mti na monede siko yo mtozo bananga Facebook na TV na télévision na ngai et téléphone na ngai so na pesi yawa naza nango te ona aloba no ya solo nazalaka nango na ko benga na pesi yo maman yaza kuna oya landi libele akotala wana ba komona Facebook ezate naza nango te na yebi pete yo mto beteni nga sikoyo na yebi te bon na ko expliquer Fiston ndenge ni na oloba neni alors balobaka na mutu na likambo yo yebi ngana Fiston Mavinga poto yeba sira nini akomaki bon président na ningolo ba moko pona ba fanatiko ba sepela ko yamba bino na ndako na bango batala ka bino lelo yo plusieurs fois bango pe ba se bana musika balela na bino longo ko ba monini pona ndadi kitambala bande ko na biso ezana kisasa awa o bana ba yamba ka biso na bandako na bango neti na kolo bana ba beaucoup tolela pa bakula na biso ba o penga no ba yambanga te no kana kumena yo ka bango ka ba tete ndai maboko bang bakabela ka biso ba artiste même ngana o lia ngote ngalia kana nga mbonga tete me na boka ka eka pona pesa ka encouragement pour azokiper biso ba artiste tanga okiper ta ba petit na biso ba petit ngo be ba sombela biso mo ba bière place to kutana ka donc nzamba zongi sela yekaka ba Willy Musheni ana muturangai code nana pianga mbongo na yete mais ngana boka ka bango solo la tena ve te to solo la kana bien nana pianga mbongo nete ngai te za makambo mususu la ka pona mbongo te soko to pesa be bato mususu akopia biso nyonso te
mais soka opesa pe bato musu problème eza ngo te eza te poso apesa nga te na boka ete to eza ngo moke ya makambo to ebilobi te ozo comprendre ba otika biso te ndenge baza wana ba nani bakulaka na biso baingele photo bazali wa ba grand prêtre bazali ba nani o musoso nani bosani na biso na bosani bon na côté na gouverneur na biso Gentili Mbaka Ngobila et puis na fumu abanga moyo Nerombungu esika bazali batikaka pe biso kate mama pe azali ama on li batikaka biso te donc o bazali na bakate bandako nyonso ba fanatique na biso nyonso tout boya to le dadi o ya osepela otika mo eloko et ça la bien mais faut pas ça numéro non président tenga na ko pesa numéro na nga po ba pia pa nga te pourtant so bazo ba coordonner na ngeza 81 81 31 693 donc 00243 81 81 31 693 donc yango wana ba Rose Bombula numéro yango wana bobenga oya ko sepela nani Julie nani grand prêtre Jojo Mandiki Benoît Mukindi nakata Kenya Benoît Mukindi nakata Kenya ko bosana te Pito Lukaya nakata Uganda na plus précisément na Kampala donc yambalo yo na ole nakata pana bino botika bisote o dadi plaza na bana to ebinenge to kosala te sans bino eza buto ko kate donc c'est ça. Merci beaucoup Yambalo na net aux au moins quelques minutes na nga goloba message na ba fanatique na mino bali surtout ya yo balingaka na ebi ki loko bala matanga tant so bana repos bazela nanu si ma après beaucoup banda so pièce kitoko merci vraiment merci pour l'opportunité lek na nga pesinga lelo na ba fanatique na biso la mama Yambalo yo de mingi bo pesinga ba condoléances pour na dadi soso kitomina c'est que troupe na la maman ne to le chaque lundi kana Congo et pas yeme Chabani record grand prêtre Bisasi donc to le gawana pièce Siri à 7e bête après le capoto 6 mais to sala ki moi itoke à 4 épisodes bola nango pena o to sala ngo po to na matanga moi to répéter to tourner to zana matanga moi to ya suba répétition to na kasi biso répétition so ka lelo nanu comme ça lundi to luka to ba programme to tourner sur de one etikali to kangana no pona to ba neni to landela makambo ya ndeko na biso atiki poeza makambo ngonde yango wana donc to zali pièce so ya kitoko to zana no muninga to tikaye la dernière demeure nae comme ça biso to kolanda merci bana la mama botika biso te bosunga biso neli na Brazzaville na pecho mbote Claudia Sasuinkia donc yango wana mbote na ba fanatique na nga nyonso na Brazzaville bino nyonso na pesi bino pena merci na ndenge bolanda ki pièce na biso bo féliciter biso merci ndenge to tei bato nyonso tout na regretter kaka bato to tei ki bango ba benga ngaso yambalo merci vraiment merci bien ndenge peno encourager biso na ebité makambo butala ki 7e bête après le capot mutazo benga nga na kasa merci ndenge encourager biso o mabanga to zui natali donc bayoki ope bayoki te nzoka bayoki po bakoyoka nzambe nde mokonzi moninga malamu ezaka Yesu. Merci beaucoup. Merci à vous trouve na suka merci le tout na pegi bokeli bargeto le bakima ngai merci à merveille mapoué merci à Côte Mondiale ya vuli mon chaîne notre vie merci à 11 mois la péché moté merci beaucoup à Miss Nza au dégâts matériel mon vieux yotika petit naoté le 3 mars anniversaire on a tout ça la radio de ça là awana osalelo nini vidéo ça ndenge na salela kile kinanga mwasi na Paris Bobette Miaki mama mukuse belo mama mukuse Bobette Miaki mukuse atalo bona na bosa inte na Canada siko sia sipi mwela na Paris sanzola mwasi ya pembe ya mulai donc nakata utawa donc kitoko vraiment baba mungita oui, bagaille. Na minzoto na cheki chokolo yenge. Toka na baba moko bote. Baba mongita. Oba wela mikate na ngadios. Akena migiri. Azana na Toronto. Na pesi mote. Merci à vous, bye, ciao. Ciao, merci. Michael Okamba,
Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba. Au Monisigoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.